Oyebi deja oza na présence na tata. Longola oyo eza nyonso charnel, osola na tata mpo ozala embrouille te. Voilà voix oncle akosenga bino yango wana. Soki okoti na kati eglise, sengeli eza oye mpona kosala fete ya koliesa libumu te. Comprendre mwana eloba ke faut grandir na foi. Oye kolesa libumu te, quelque soit ayaki nzala, vanda landa ntango mosusu nkolo akotondisa na molimo mpe na nzoto, okozanga eloko te ntango culte ekosila. Mais par contre defile akende zonga mingi, un jour bakozwa problème mpo nzingazinga na bino mosusu bakoya kotekela biloko eza yango te. Mwana iloba, landaka exemple ya ndeko na bino. Kolia nyonso ezalaka na ndako. Aya obolukela ngai biloko, un jour bokolia biloko esengeli yango te. Bato bakoteka ya propre bazali, mais viendra un jour bato bakolia biloko mabe.